Nkombo ya Tata, pe ya Mwana, pe ya Elimo Santu. Amen. E mokonzi, totondi obotondi zambi olingi biso na bolingo suka te. Olakisi biso motema moyo, motema mosantu. Motondi na bolingo, motondi na boboto pe bosawa. Okokumisa motema moyo mokonzi. Zambi ememeli biso libiki, ememeli biso ngrasi ya ndenge na ndenge. Tokokumisa motema moyo, Zambi ezali ndakisa po ya biso. Osalisa biso mokonzi. Awa to sepeli yenga enene ya motema mosantu moyo, pe awa to manyoli likolo ya mabongi ya motema mosantu moyo, to mekola yo. Pesa biso boboto mokonzi. Osalisa biso. Mitema miye mizangi boboto mokonzi, kotisa boboto. Mbala mingi boboto bokokima, boboto bokosilo kati ya mitema tango totie mitema na biloko ya mokili. Osalisa banso bakangami na biloko ya mokili. O libere bango, kangola bango. Biloko ya mokili tosengeli na yango, kasi batia mitema na biloko ya mokili te. Batia mitema se na yo. Zambi yonde okopesaka boboto. Boboto eutaka na biloko ya mokili te, kasi eutaka na yo mokonzi. Opesa biso boboto, osalisa biso, okangola mitema mia biso. Totia mitema mia biso se na yo. Opesa biso bosawa, bopeto, bomikitisi. Longola lolendo kati ya mitema mia biso. Zambi mbala mingi lolendo ekosala te, tozala bato ya boboto te. Zambi awa totondi na lolendo mbala mingi, tokolinga te toleka baninga. Soki moninga azwi ngai pe na kolinga te nazwa oyi azwi. Lolendo wane kosala te, boboto bozala kati ya mitema te. Kangola biso na maimatali lolendo. Longola biso okati ya lisumu lina lolendo. Lisumu oyo ebandaki na Adamu na Eva pe kotisi mabe na mokili. Lolendo. Osalisa biso to mekola yo pote mitema mia biso mitonda na mabongi. Mingi penza bosawa, bopeto, bomikitisi. E mokonzi, motema moyo mozoki. Ndenge tomoni na sangoela masanto yo aneteni ya zomi na libwa. Motema mozoki. Zambi batoboli mopanzi moyo na likonga. Kasi awo sekwi olakisi se bolingo. Ozokio motema, blessure intérieure. Pota ya kati penza. Kasi ozongisi se bolingo na baibasala kio mabe. Pe yambote uwa okurose, osengi na tata limbisa bango. Tata limbisa bango, zambi baebi maeba kosala te. Mokonzi sikawa, loboko loala ngolu mokonzi, otandela yango mitema minso mizoki. Baibazoki na kati ya libala, po ya deception, trahison, po ya makamba mabe ndenge na ndenge o kati ya libala, bazoki o mitema. Baibazoki o mitema o bisika ya mosala. Baibazoki o mitema na kati ya ba relation amicale, fraternelle. Baibazoki o mitema na bisika ndenge na ndenge mokonzi tandela bango loboko la yo, langolu pe ya nguya. Osimba mitema mizoki. Opesa bango ngracia ya kolimbisa. Balimbisa baibasala ki bango mabe. Baloba lokola yo tata limbisa bango, zambi bayebi maiba kosala te. Osopa mitema mizoki, mafuta ya bolingo. Bolingo boyo. Pote pota ya mitema ekoka kosila ekauka. E mama Maria, osambela po ya biso, pote mokonzi Yesu Kristu ayoka losambo la biso. Maria losako tondi gracia, mokonzi azali na yo, abenisi yo yambo ya basi banso, abenisi pe Yesu mwana wa yo. Santo Maria, mama wa Nzambe, sambela po ya biso basumuki. Sika wampe utango ya liwali ya biso. Amen. Mokonzi yo benisa biso. Benisa mitema mizoki. Benisa baibaza na pasi na lopitalo. Baiba komitungisa na mikakatano na minyoko ya bomoi ndenge na ndenge. Babola. Baibazangi. Bazangi mosolo. Eloko ya kolia elamba ya kolate sika ya kolala. Baiba bwaki eliki ya mokonzi. Baibazai na boloko. Pe bakolanda biso sika. Obenisa. Sopela biso ngracia ya yo oyo uti na motema mosantu. Ngracia ya bobongo li motema. Ngracia ya bolingo. Ngracia ya boboto
grâce ya bosawa, grâce ya inso tosengeli na yango mokonzi opesa biso yango. Nkombo ya Tata, pe ya Mwana, pe ya Elimo Santo. Amen.